Mbote na bino nyonso balante tu ya Australie le grand TV partout monde entier wabino oyo la Martinaza de la presse australienne mabi autrement mo sa zanga manda en de Australie bon Australie nyonso na pesi bino mbote partout monde entier ce qu'on se besoin chance ya kolanda city auto chain oyo Australie le grand TV a tout ba gros bisou na bino mbote su mingi na babone na nyonso oyo aussi vous s'abonner vraiment na Australie le grand TV merci merci na basuti na bino na bitena lo bela bino ni merci vraiment ba soutenir bino bo bo si vous abonner nzamba bate la bino pambo la bino alors bo bo s'abonner en te vraiment dans Australie le grand TV en tout cas c'est le moment bo sunganga beaucoup de vraiment bo s'abonner puis massivement en Australie le grand TV comme ça la vraiment la Martinez est bien na linga bino trop ba abonner nanga en tout cas ba tunyo sur la linga bino mingi linga vraiment boy na éviter na lobela bino ni merci kana ba soutenir na bino alors ba landi nyoso il y a Australie les grands TV les autres on a sujet moko boy autobété la bino et a sujet sans tabou nga la Martinez nga fréquenté vraiment ba mbali belé na yoka yoka pe ba aider na bango et a ki na ki ni voyage na autozonga na kutani ma couple ba garçon moko boy ba rotonga bana basi ba besa na bana basi mususu ba iba ko sukola te bana basi ba lumba solo ni na tuba lumba solo wapi pour exemple à place Billy moi monsieur Kolumba solo tout moto à Kolumba solo au moment moi moi c'est mususu à Kolumba solo na munoko mususu atie ma peka boyoki mususu bino kote abimbali nde bokota boyoka bilenga se kuna pe boyoka solo mingi na maomba baki mingi solo ngo bo bazolo ba maka mango e anyar e ana sekuna nde ngona ngina bela bino bana basi ba mama ba sœur ba yaya ba leki mibali bakomi kotunga biso ke nyar na biso komi ko lumba solo na ebite peut-être ba tongo ba kutana ki na ba nyar ya solo na ebite mais na nika na te ya bana basi o kose na zolo ba e ko peta e ko te pe ba to mususu na nika na lo ba boy biso bana basi to za ba nyar na biso eza mona mo sa na nyar moto na moto za ba nyar na ye nyar na nga ko sa nyar na petit simon ko wote moto na moto zana nyar na et puis nyar nyoso ezana ba chef ango au moins la moto mususu azana nyar mais ba sala e circoncision azana l'idée souté au moins la moi si mususu azana l'idée sou ya munene le kwa goro na mbali au moins la moi si mususu ana l'idée sou moko ya muke o vraiment pour moi na ngoya passe et puis au moins la moi si mususu l'idée sou na eza vraiment ki toko normal. Donc il dit que babou na mukuse biso bana basi to zala kana chef na biso différente. Bana mi bale bazo tonga biso ke nyar na biso bana basi e komi ko lumba to e lumbaka. Po mo bale alo ba ke nyar ya mona mo se zulumba means asia kutana na nyar oyo ezo pesa solo. Ba mama to meka ko zo ya swen na biso. Umwe nenge to posaka mino kuna biso brosse mino brosse mino matisi brosse matisi et puis na suka o brosse lo lemo na yo pobi misa msoto wana e yaka de sem biso ba mama to iba ko sukola kati na biso avana no sukola nyar na yo mama sukola maboko na yo bien ata soko so sukoli nzoto na yo etikal ka nyar sukola maboko na yo lisusu. Parce que ma boko oyo na biso imaraba microbe ebele. Ya ngo biso bana basi msozo zoraba infection, ça les savoir wapi ndi tout na ba infection. Okumona ki ozaki na bactéria moko boye, hein, oyo ezana maboko na yo, tango sukoli maboko na tozu kamba moko na mai wo, oti na kati ozui infection. Okosedi ka mobali moko bo lala ki na inda peso infection zo kandi yo moko nano omi bamani na infection na yo, sa moto mso mi peso infection, a peso infection. Alors, ya ngo na ngina lo bela bino bo ba mama. Na la belle bidou très bien que biso bana basi ba nyar na biso za na basi ba chepe belé. Ya pe na ba serré belé. Parce que na tandi de ba nyar na bana basi mo ya okoyo mo e ko peso vertige. Mais na ngina ko belle bino bana basi tango yo zo sukola nyar. E za na nyar na ba ba nyar o za na li de so ndi tozo lo bali ka mango lelo. Ba nyar mo so na za ngi li de so ba sal ba circoncision problème za te ko sukola ngo za vraiment facile. O tie ka ka moi hein. Mais malili moi ça va tout ni citron au sucre yango allez problème mais si mais nyar oyabiso oyabana basi mususu oyezaka na madesu nango nyar wana esila soloti soko ebiko zo swa ngote
ekuba no peso solo ata soko sokoli ngo nenge nini ezana partie moko ko pesa ka solo parce que wana musote vanda kanango a chaque fois soki omata okita soko zana nyar soko zana nya o ezana lideso a chaque fois ezana lideso me ezana chapeau moko boy wana boy chapeau wana soko ebi ko oyebo sokola ngote oyebo so swa ngote ekupe saka solo ata soko sokoli nyar na ndenge ni obimisi ba mbika o ezana kati a vagina yo osokoli pembeni yango obosani partie wana donc nyar na yo kwanda ko bimisa solo omata okita. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. À part dans le tobo, bakata ba l'idée sur nabango, basaya bango ba circoncision, bakata ba l'idée sur nabango, nabo bazar ba l'idée sur moke ba des problèmes, mais oza na l'idée sur oye telemi lo kwa nini boui. Yo moko na nifal oye ba nini na kozwa suango. L'idée sur na tupo osuko lango, il fallait pousser ango, pousser, pour oza na nini, donc ozo pousser skin. Hein, poswana, pousser poswana likolo, likolo siko eza lokwa clitorien, hein? Wana, wana le siko yo, musote vanda kaya pembe boy. O pousser ango siko sukoli ango bien, bimisi ba musoto wana. So bimisi musoto wana donc vagina yo ekoluma, tokos. Mobali akokota kave, mobali akosisi ndenge alingi, akosanza te. Po eza mbali musoto sa lobelanga Martinez nga na sanza na tikala jamais kozongela nyar le susu na lapanyar ke nga na kosisi nyar te. Parce que musolo oyo nga na kutana nango epesa nga migraine headache na ke na sansi pene musopo nange bima. Et puis banda mukolo wana na kotika la jamais ko sisi nyar. Ya wana ngi na lobela ba mama. Mama nyar na yo meka ozo swena wana sina lobeli bino suki ozana li desu meka osukola esika clitoria ezana ngopo opusa musuni wana poso wana osukola ngo ezaka lokwa ba mibali o basaka bango ba se constitute bazana poso moko boy poso wana gorona bango po basukola ngo ba pusa ka poso na bango na se aposa basukoli gorona bango tanga basali yo se constitute ozapena risque ya kozo ba infection ebele. Vous avez un risque de vous infecter parce que nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, Alors, ce qui est un bactérie, c'est que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Alors, pour nous éviter un temps, vous avez un peu de temps, vous avez poso na yo na se osukoli yango bien ozongisi pango lisusu ndenge singeli. Alors ba mama ya lelo ezaki ya ba mama ya bamibali te. Alors ba mama nangi nalobela bino boye bomeka kozwa swe na bino, bomeka kozwa swe na nyar na bino. Lelo ezaka programme na nyar lobi kozala ya programme mosusu peut-être ya se mapeka donc ezo dependre. Ah, vous avez émission ça tabou. Et ça conseille on a zopé sa maman. En tout cas, ma maman ignore son boy parce qu'on souhaite y a niar na bino. Na le bino ba niar et ça na ba jar na ba jar. Mais ça dépend de qui nous osons souhaiter nango et puis sa solité. Bon, mais quand on souhaite niar na bino bien. Après ça, ba mi ban na bino ba ko sepe na bino. Au moins, on a tout le bino te qui na boy ko kota kave parce que niar nous zulu bano. Arobanda ko yo kapo sa ko kota kave chaque fois parce que niar na yo komi ko bimisa solo mo ko akito ko ya bombo secret. Alors, et zanga la Martinez, ba bi mo sa zanga mbala en direct de l'Australie, na ni bino mingi. Te au moins, à la prochaine, bobo sanate, ko s'abonner na chaîne Australie, les grands suivi donc ko to banda ko la bino ba émission aboye. Étape na ba étape donc serré na serré. Oyo, ezara émission ya éducation. Na lingi bino mingi tomona susu à la prochaine na vidéo susu. Bye for now.